La famille, bonjour toujours. Gilmas Nakatia Chronique Dynasty TV. Tozolo bila masolo oyo, puisque batwe bele faut bazonga na raison. Faut batwe bele ba yeba, ba réalité oyo za koleka na vie a fali poupa. Parce que batwe bazo comprendre makambo penza penza te. Avant na kota na muzindo, après botang déjà titre. Na kolobana nu Inosbi ale ki fali na composition, ale ki fali na banzimbu ya bien, ba texte ya bien. Différence kaka ezake fali azana producteur munene, mais Inosbi azako se produire ye moko. A part ça, soki Inosbi azu producteur kaka lokola fali poupa, boko yoka bino moko résultat, boko pesa nga rezo, boko nga dati ya lelo. Alors, concernant sujet ya lelo, la personne bino tu bambote sika boza. La personne bambote ya trop. Izanga Gilmas mtuna bino. L'homme de la vérité. Ancre correcteur. Alors, m'a dit wembo siko za na pesi mbote ser nangai. Valérie Pratt, Mam Sylvie, na France, ma Betty. Na niveau ya France, on a na pesi bino bambote ya trop. Merci na soutien na bino. Massive na chaîne ya Chronique Dynasty TV. Bola kisanga place oyo fali. A sala. Ata mwa eloko moko bo na page ne koloba. Merci na soutien na bino. Fali abeta Bercy. Ba musicien nyonso ba pesa bonne chance ba souhaite na ba na ba chaîne na bango na ba plateau ba télévision ba leka penda koloba. Fali courage bonne chance. Fali accident. Ba musicien nyonso ba pesi ba mwa courage. Parce que ekomelie azande kona biso à part musique toza ba humain toza ba tout ba pesier ba courage ba tindele ba message ba makambo ebele fallait le kana kati ba musicien nyoso ba sala ka compat ba zo compatir na ye parce que bango baza ba humain pona bino bino ba waru fali aza imete ye aza dok aza soki ange ye azana bazana il faut ba tu ba pese la kaye ye aza na droit ya kozongisa ta eloko moko te eriche azo sala ba makambu na ye jamais fali aloba courage frère jamais frère azalaki na prison jamais atika la ta ko poster que à part musique toza tout toza ba congolais à part musique toza ba congolais mais fallait tika la jamais ko poster ata que non mon cher courage ata mko lo fal balongo nani faire abima na prison atika la jamais ko loba en tout cas félicitations de konanga ozali jamais atika la ko loba makambo boy Kofi azwaki na azwaki azalaki na ba problème jamais fallait atika la ko compatir na batu jamais wana izana bakambo bakisi na epenza asinya kontra akosala kama kambo wana te wera kwe maladi na Côte d'Ivoire texto nini fali asali Kofi nani wera sona zaki maladi na Côte d'Ivoire eloko nini ya asali ali ko compatir atana vie na ye wera son eloko ata mo kote asali yango te nani lisusu Inosbi ya botaki yao kala mingi te mwana mwasini ya botaki. Félicitations à Pambe Zalaki. À part musique, batu bazalaka na ki humanisme. À part musique, batu bazalaka ba humain. Mais Fali, c'était démon. Fali, aza démon. Otoza komona viva. Démon, ye Fali wana. Selon ngai, aza démon. Comment expliquer que batu ya Fali bino bawaru, boza ko loba ke ba wenge baza ko soutenir Fali te. Boza moutou nyonso, eza la kofelo mide bozo loba aza ko soutenir Fali te. Est-ce que moutaza obligé ko soutenir Fali? Na nyoso o ba mizise ba sala po na fali. Ya sala nini na ba epa ba mizise misusu. Nyoso o ba mizise ba sala po na fali. Ya retour nini ya sala na ba mizise wana. Elo kote. Bino bolingi kaka batu ba pesa kaye. Ya kabakate. Na mondo zalaka rendez-vous ya donner et di recevoir. Po na fali ya elo kwa na zalakate. Me bino bozo linga yende ba supporte. Yende ba sala kaboy. Me ya ibiko supporte batu te. Ya supporta kanani, a supporta nani na vie. Bomona ango wapi, bolo belape ango toyoka. O, bana wenge, bazo kombatre fali. Nana o kombatre fali. Makambu fali azo sala ngona ba publicité ba YouTube, ya ba Facebook.
Quand on va vieux, on va faire basala, basala ango sa YouTube, YouTube est là qui basala ango Twitter est là qui Instagram est là qui de bouche à l'oreille, ba beta ba stade de martyrs, de bouche à l'oreille, ba zela bango, ba yamba bango na ba aéroport wana danger, de bouche à l'oreille, wera buka, soki nini, Château Rouge, wera wana buka yango, falo fanda na France, ozo mukanda simani kimenga. Botika ka lukuta ki afanda na Congo aza français afanda na France aza na mukanda ya France a niki menga Barcelone mwa sini ali boswa pesa e mikanda makelele ya pamba botika ba intimidation botika ba intimidation mais aza na mukanda mais incapable ya kotondi sata nini atambola bo na France batu ba baya babake danger star na biso oza star ite mais ba wena wana azo tambola bo azo mema foule jibe azo mema foule et puis oza ko se comparer le losika batu ba fandi kimia mutazolo balikambute boza ko forcer batu baya ko soutenir est-ce que mutaza obligé ko soutenir Fally. Est-ce que ngai naza obligé de soutenir Fally? Na ko soutenir ye parce que azana no un bof na ngai. Mobali ya Niki Menga Barcelone. Nga naza noko ya bana ya Fally. Donc na ko soutenir Fally. Mais comportement na ye ya bizarre wana ndena liga kati. Son comportement bidon, c'est ce que je n'aime pas de Fally Poupa. On peut monter, on peut descendre, mais comportement bidon, je n'aime pas ça. Bino bolingi as basito bas supporter Fally. Mutunyo so supporter Fally. Yezo supporter nani. Fere azaki na pasi makasi. Kokanga mutu. Kolekisa ba taso ki demwa na prison. Ti ba longo liye. Biso toza ba kongole. Mutunyo so za kompatir na fere. Mutunyo so. Na mutu na ba gwaru. Bango moko ba zoko lo bantuka. Courage a toi fere gol. Me Fally kasi. Fally pourquoi zolo bangote. Mais Fery ale kana ba télé aza congratuler alo ba ke Fally aza chanter munene ya mboka na biso il faut dire aza na drapeau ya Congo libos likolo Fally abeti Bercy Fery kaka courage frère en tout cas bonne chance Fally boy Fery aza toujours ko jeter ba flère parce que aza grand homme garçon aza na motema munene Fery gola wana. Ils ont des entourages. Pour ceux qui les ont dans la férité, c'est parce que l'entourage est un tchaka, le wana, baza et belé wana. Yango na benda na ki. Bato belé bazo lela lelo, bato belé ba komo lela. Mais ceux qui fere a changé système wana, a boule ke biso ba combattant na ye. Toza awa, biso ba combattant na ye ya première ère. Tobima de nil pare pour na ko soutenir ba evre na ye. Bon bazo che ba chele chele ba bouton ba ngomo ko ba ebi ma diwe mbuser na ngana pesho ba mbote comportement moko bizarre de na lobi ango li susu Fally aza demo o to zo mona diabolo ya solo ye Fally koma bo batu nyoso batu nyoso ba lobela ka Fally batu tu ba fere soki mumbunda ba ken piana bambuta bango nyoso bazo ko fanda penza place moko bosali ba emission. Pour na ko bimisa batu nyoso mabe. Comportement nini wana. Musicien nyoso na Congo aza mabe soki a supporté falite. C'est ça. C'est wana de comportement na bino. Est-ce que mutazo obligé ya ko supporté Fally? Est-ce que ekumami na livre penza ke soki o supporté falite oza mutu mabe? Faut bosala ke ba bosala ange, bosala natation. Il faut que vous soyez prudent na makamboza ko sala. Et mais c'est trop sale. Bien que banda ba YouTube ava biso, mais ti le lois à la kasale. Ken piana, très sale. Thierry Mombonda, sale. Salité ba garçon moko, très sale. Ba parvenu moko boye. Ba mandia. Bazo vivre sous mandicité. Ba tata mobimba lokola mbutalika, elonge bimbe lokola nguru, kaka pona motema mabe. Musala ya papa wana plus de 50 ans mbuwa mutalika wana 50 ans. Aza kotambo la batu loko la bakeni piana. Quel comportement, quel désastre. Et puis ako tuta tolo ki azana bana, azana pena mwasi. Mwasi na mwona koso otambo la kana bana mike boy. Kosala nini? Koyako vilipande ba lukuta na ba réseaux sociaux.
koyako donc bino bokombe bozawa na pona ko plaider batu nyoso baza obligé ya ko féliciter ya ko encourager Fally ya lo baza mobutu ya lo bia yebi nyoso aleki ba wenge na comportement ne wana fasa za ko lobela ba code wana aleki wenge selo ya aleki wenge azana posa ya encouragement ya wengete azana posa ya soutien ya wengete parce que yena nu azana mobutu ye moko aza aigle ye moko aza soki nani ba kombo nyoso ami kabela batu ba kabela ikombo ye moko ami pesa ka ba kombo lelo komi komona ngo kilo bokomi kosenga soutien pourquoi bozo soki bokomi kosenga soutien c'est que boza sir na makambo na binote soki bokomi kosenga soutien c'est que boza sir te na makambo za kosala. Bosali carnaval to moni eloka malonga te mboka ya plus de 15 millions de personnes mboka o etoni na 15 millions soit disant le plus grand de Fally mais aza incapable ya komema 10 000 personnes na carnaval incapable ya komema 1000 personnes na carnaval et puis bozo ya kwambrier batu ya za danger aza danger na likambo nini inosbi aleki ye inosbi aleki Fally Fally malgré media nyoso ya Congo masonge onyo soboza ko mema na kombo pona ko kwambrier batu ba masonge boza ko tiana makambo ya Fally ko mema batu na loyenge mais boza incapable ya koteka batike na bino batike na bino ekomi ya kotanga bokomi ko kabola batike bokomi ko pesa ko partager batike gratuitement ça montre que Fally oza nanu ya komeka oza nanu musicien lokola batu nyoso oza likolo te oza place moko kana batu musicien ba musicien nyoso oza ndenge moko na Inosbi parce que okena na Chad Inosbi ake na Chad okena Togo ye pe na Togo oke Benin pe Benin oke Côte d'Ivoire ye pe Côte d'Ivoire ake États-Unis pe États-Unis do boza ndenge moko okona no kena mapatate okena lola te na Canada wa basanza kiyo baboya kiyo beta sikana mapatate ndima yo puisque stade wana to tondisi otondisi yango na batike ya gratuit eza deja stade ya Ofele eza carnaval ya Ofele Fally eza biloko ya Ofele tika kuambrie batu ba petit nayo oyo za kuchana ba réseaux sociaux po bambrie batu baza kuambrie ba oba yebi makambuti ba oza kuchana ba réseaux sociaux ba kuambrie ba biso to za kuska kupesela batu ba vérité biso toza awa pona ko éclaircir batu yoko okoyana batu no ko ambrier situation ngana za koya pona ko lakisa batu ba vérité Fally 1 azote ka ba billeté azo kabela batu ba billet sika yo mutu okende ko somba billet na mutu azako zwa billet ya pamba bozongo na teke boza ndenge moko pourquoi ko somba billet soki ko sombi mwa masangano mibale ba kabela otike oke ko tonde ko tia soki gaz na mutu ka carburant na mutu ka ba pesi otike makambo komo nango yo Ofele sika yo kende ko somba tike pourquoi et puis mutu lokola Fally akende ko bisanga ke ye aza numero 1 a l'équipe totala sika soki Gogan akoteka au kabaka ba tike nga na préféré na beta concert na stade de martyr avec 1000 personnes oyo ba futi ticket ke kozala na 1 million oyo ba futi ticket je préfère koyemba liboso ya 100 personnes oyo ba linginga na stade on ba ye penza pona ko soutenir musique na ngai ke kozala na 1 million de personnes oyo ba yeka ka parce que musala izate ba ina bango ko tala musique ozomon batu ba koyana bango ko tala musique po musala izate eloka ko tala pe izate mboka na biso za kapena makambute eza pe ba billet ya gratuit bakoya mais eza na ba oyo bateka ba billet na bango ba beta pe stade wera beta atonisa ba billet ateka ba billet jibe teka ba billet inosbi ateka ki ba billet na ye inosbi ateka ki ba billet eza makambo kabela te ateka ki ba billet batu bakota ki sikabino bawaru bokwambrie biso na likambo nini boku ambrie biso na likambo nini eloko naza kuyebisa sika ba oyo balingaka bonne musique batu lokola ba golwa ba wario balingaka bonne musique ba griffe ya Inosbi o balingaka bonne musique tozana ba na ba villageois ya Fabregas tozana ba nani oyo ba spirita ya Eritier ba oyo baza ba oyo bazolobela Fally bazo kosa bino Fally aza niveau moko na feri aza niveau moko na Eritier aza niveau moko na Fabregas aza niveau moko na Inosbi aza niveau moko na nani mususu na bosani bango tu baza niveau moko
bambriyema ya réseaux sociaux ndezo bimisa fali on dirait me baza niveau moko disque d'or wana bo kipaka yango te musique za disque d'or te beza na bato ebele ba blambo bazwa disque d'or te basala makambo ya grave koleka fali ba vie oyo soki batabule akufi asali makambo ya danger meza na disque d'or te sika disque d'or eko même musique ya mutu pe pa ite eza nango ba combo kaka eza eloko certification simple kaka koteka me na ndenge ya logique boy ba viona ba teka mingi koleka fali me yango bango ezalaka ezaki ya, ya syndicate baze koteka na bango bazo kipe makambo ya syndicate bazo teka bakenda ba poto na mbongo ya musique ezate lelo fali akomi ekoma makambo ya matolo po akende poto lelo stade tozomona ekomi ba biloko ya gratuit soki azalaki penda star ya danger nde bato baza kokota penda guichet fermé nde asali yango guichet fermé me telema ke mbendre moko boye bato balingi ete yango azomona ke makambo ezotambola bie te baverité onga na lobaka bato ebele bakoloba yango te makelele ya pamba ya verité bato bakoloba yango te nga gile masimutu na bino so bosepeli na video boyebi eloko ya kosala eza kopartage eza kolike eza kokomante soki oza abone mpe ya sika merci soki nano osabone te abone toi puisque aza place ya baverité.